ngai na kukita yo mata. Papa, je Monsieur. Waka biloko kuna. Na kombo na Yesu Kristo or. Kotangela nga kombo. Waka biloko no awa na kombo na Yesu. Eza bozana libungi. Bino basali anda. Biso to nzamba nzamba solo. Olebo na na beso mitindo vanda. Na kombo na Yesu. Monika mabele onyati. Ya mabele obiso to shiraka. O Yesu shiraka. Na yebi so moni Yesu na yo wana. Ndenga nyati mabele awa. Ye baka bankaka bakozikisa biloko nyonso. Papa je vous da yebu to négocier na hotel. Yo kana bisa. Omoni na biso kina prophète to na kingai. Tika olela. Eza ngote. Ozana bana 4 ya. La zo avertir yo. Ye baka kozonga na yo. Moi no liboso et grand problème. Bébé. Marque ya kamera na ya grise. Oh. Voilà, voilà Moussa. Papa c'est pas que ça. Papa, oza lolendo? Neko. Oza lolendo? Neko. Ah oui, ça le spectacle. Jana la kisoki to na nzamba so. Yo salamu. Na kombo na Yesu Kristo. Na sali appel na am na yo. Na muka na kombo na Yesu Kristo. Luka ilungia lizana. Yesungu na vita. Nini? Mwe biloko nyonso za nango. Nini? Ya zero na miso ya Yesu. Nini? Eza zero. Papa vanda. Vanisa papa. Nini? Vanisa papa. Moni biloko nyonso oloba. Satan na pesa prophétie. Bien sûr okomona makamba papa chic. Mais osana liloba suka te pour décider ko la vie na ye. Monika nengo nyati awa. Awa place to nyoso nengo nyati boy. Nde oyepe makolo. Papa, yo li mabeko mela yo. Oli mabeko mela yo. Nazana nzambe azali ko. Makaka. Papa ko sala mabe. Na ozela ngo. Total soki Yesu o abatela nga so atikanga. Nzambe abako ba bien simba yoti. Abi osimba ngate. Abi simba yoti. O na sali ezaki pona la kisa o ngana zali. Apa ko kinde. Yamba Yesu comme ko esprit mbikisi ya vina yo. Tina opusa na pebe no parce que nana mawana yo. Wade na ba fardo ebele likola nzoto no. Ebele ya mabe mingi osali. Ba komisa o prisonnier kuna. Po o continue ko sala makambo. Il est grand temps buke longia Yesu. Ya mona nga nazoleka na papa. Abenga nga ike na ba problème. Ya zangunja soit des angunza. Ba koko na ba moni nga na ba problème. Abenga sa na ke les délivrance. Ale délivrance comme akoma komima na chaque jour. Papa o elekela nga elekela mahele na nga na minito. Papa watikala mutakala ne ba bote we sizenga. Avi sima na la kisanga na longi boy. Ya tsanga na longi boy. O eza délivrance. Mais papa batangunza ba se comporta bon côté yo ya uzangunza côté ni. Eza timate boy ba nga nazali. Lokola zangunza nzambe bakoko watinda kibiso na muki oyase otunia sa kozala na makambo oyo elekeli maheli na di messi oyo biki yo pusa mo bemuke to manuela bala mo Mathieu on a buté ndenge ni moi c'est fait moi c'est ubeti moto na nzambe non papa do sai na bien yo so le fait yo kanga nan yo so le fait no obenga tinga po o laksanga ba film oh elenge moi c'est Nzambe bakoko soka lobi a frappé ko frapper na batu nyonso baza. Est-ce que yo na ko mona sko elongi na Yesu. Moi si on appelle ça déjà prophétie. Azaki na posa na bikolai. Désolé quand ndira na moni moi si na zoyi ba mkola liboso na mona kai. Na moni elongi na ye ezana mawa. Ezana mawa. Na na pese prophétie o ezali euti pa Nzambe bakoko. Na yesi lobi ezo singa fo na bondela yo. Ai kondima. Akomko ba séance na église. Côté les lengi moi c'est na milimo na biso ya bangunza na komona délivrance oyo ba binzambi soit disant ba tu Yesu binzambi te loba makambo ba clair binzambi wapi nzambe ni na ko permettre osala ba makambo osala wana na yebo zoma moi si na bando sala ba séance na oyo so sala kio na suka nango quand même ça va Quand même ça va. Résultat il faut le moi si. Non papa s'il vous plaît. Monika nzambe na lukuta. Yendo lingo ya misanga Yesu. Nzambe na lukuta. Monika nena simbi obwe. Wa Yesu na pouvoir. Poso ina pouvoir papa wa lingala mkate. Bakaka.
Botela olingi sala. Monsieur. Olingi sala. Merci. Dis Monsieur. monsieur. Na ko esa yo. Monsieur. Santi ke sala te. Na obeta yo. O santi ke sala Na te. obeta yo. Ngana obeta le. Obeta ngai. Na obeta yo. Obeta nga. Ngana obeta yo. Na obeta yo. Pesa nga biloko. Papa shikiti kare. Papa shikiti kare. Papa shikiti kare monsieur. Nasina retreze. Boko beta nga. Bozwinga po beta nga. Moni ke nzambe naza lukuta. Ifala batela. Pesa nga loko. Ya mabe. Pesa nga loko. Tozala bitumba te. Pesa nga Non loko. ça na ba toi. Pour moi biso to bato. Quoi je les gens. Mais ça va sortir, un démon. So oyo memi awa ti ovanisa bato boye oyo bisanga ezaka ko ba jijinga. Escroc. Zemi na zango ya yote. Zemi. Ndote. Komi suna zemi. Non. Monsieur, wana to fika na yo mabe. Papa le. Soko ke na una kanda. Non. Moi na ko zemi. Ya so disant un prophète. Ya salité ko. Yo ko finga ngati azamoto na nzambe ko finga. D'accord monsieur. Nazo mema yo. So ba lete Yo zaki na poso bala ye. Soki na balete c'est parce que na patience nyonso onga na salaki. Donc ko kuma na suka nde bakoko ba yebisinga ke aza mwasi ya boyina ngate prise ngai. Naza papa o naza na bana na ndako. Na ko balete. Yo otu ba linke. Olinga ko bala oui ou non? Ezabu. Tango olinga ki olena nda mwasi nda oui ou non? Ezabu. Tu peux pas les pour longtemps. Ozana mwasi nda ko bola ka ba. Nzambe bakoko moni Nzambe bakoko lelo ko ikolo baboye. Sala boye. Na sali ko na kotesa Nzambe. Sima na yango na yeko sala lisusu ya bisinga lobi ozo sala biso na bakati. So ozana mwasi tika po Nzambe ndapesa kingai. Lokwande babeta liso na bino ya Bible ya Abraham bapesa kae mwasi sala ko lokwana bana ko mayanga botaka. Ye na zwa kepo bakoko ndio atinda kingai. Tona zwi na sali basi kaka Nzambe bakoko atinda kinga. Alobi loko kende ko sala musala esilitika. Nzambe ba doute Nzambe wa yebite ya biso sala boye mabe. Bon moyo ndongo zoloba. Pourquoi voyez biso te ke mwana aza mabe oko bala ete. O promettre libala après avoir consommé o yibi orana ye aller. Bazambe bakoko balobi yete. Pourquoi vous ça bon? Et puis tu vendere na ilongi. Otiki le botutu. Papa so kaji to yeba ngote basala ya ngoti. Yeba ka. Ngai ba ko sala ngai ya ngote. Pona kolongola. Et puis sur base ya nini prophétie ni oyo zopesa bato. Sur quelle base ya prophétie? Prophétie ni oyo zopesa bato. Na pesa ka prophétie. Ozava Nzambe atali singa. Nzambe atali sioni. Moi si oyo azaki na problème, azaki na masque de veillance. Yo mtu lati sekia yo. Ngoli yango to baki. Ngai papa na ye. Na lati sekia yo mtu lati sekia yo. Eso di papa prophète. Na ye pa na yo to kolakela mabe. Na Papa. Na zo bandeko ya mwasi. Bobenga awa. Eza cher obilo. Ngai na yo ne to solo lawo. Makambo sali mwana bato. Eza makambo malamu te. Il est grand temps au bongo. Papa, osimba ngai te. Il est grand temps au bongo. Monsieur, bato bana ifo yo. Moni eloko yo. Moni eloko yo. O monde ngai bino bobengi singa na bato. Yo kanano, yo. Ndenga nyati awa.